you see me? Yeah. Welcome to Mama Veka Makusabana Congo. Ezanga Mama Veka na kati ya mboka Glasgow, Scotland. Musika from Manchester na sote na yakiawa lipala ya koko nanga Jonathan so boteli na ba page nanga bukomona na keba photo koko nanga pali na 5 mingi. Jonathan yaki mboka oyo Jonathan zaki na 8 ans. Le Jonathan a 23 ans à Bali, donc na sepeli vraiment mingi. Yango wana na confinement na monaki vraiment koko na ngai mususu en tout cas akataki tilapia asali yango na tiaki yango pe na Facebook na nga koko na nga kapinga. Donc na sepelaki vraiment makasi mingi na musala na monaki omoni mpona confinement oyo bana bayekoli makambo ebele ya wana lelo aza kutu na telefone azofilme nga wana nga mpe nalingi nasala nanu tilapia koko na nga mona nde nazosala comme ça eza esengo mingi famille soki ebotami bachef baza ebele ezalaka bien. Avant na baza kosala tilapia oyo naza na chopping board bomoni yango oyo awa naza na mwa poubelle nanga ya mukie parce que omundu moboyebi solo ya mbisi na kati ya ndako anyway so na silisi na kosukola na javel mamo nyonso azolanda nga yeba yango ke mpona koboma solo ya mbisi na kati ya ndako osengeli na javel. Et puis naza na bassin oyo na koutilize naza na bambeli mibale bozomona awa mbeli oyo ezali mbeli ya mbisi mbeli oyo ezali mbeli ya chef nde tobenga yango mbeli normal mais de toute façon lelo nakosalela mbeli ya mbisi te nakosalela mbeli ya chef po mbisi ezezele et puis nakosalela ciseau. Bino bilenge bozolanda ngai oyo abangaka ayebi te nde nini akosala mbisi na kolakisa bino. Mbisi tokosala lelo kombo nango tilapia bino moko boyebi yango na Congo bisika touti toliaka tilapia ebele. Tilapia tosalela yango mpe makayabu oyo tobengaka makayabu ya bitoyo. Tilapia okokalinga yango, tilapia okotumba yango, tilapia okolamba yango na sauce, tilapia okosalela yango makambo ebele. Na yango na yambo na banda bomoni oyo nyonso ezali mikwa oyo ezalaka na kati ya tilapia botala ndenge na telemisi yango. Nakozwa ciseau na ngai nakobanda kokata mikwa ya tilapia na nga. Ozomona ndenge nazokata mikwa ya tilapia na ngai parce que ba misusu tozwaka moto aza nango te okoki mpe kosalela mbeli eza problème te mais eloko tobanga mbeli parce que na mbeli mutu bamikwa oyo basende o ndenge ezali awa ezokisaka bato yango wana na kata basende oyo tilapia ezodépendre pe na minu ya mbeli po oyo ekubisaka mbeli nini basende oyo eza makasi mingi ezalaka vraiment très difficile pona kolongola yango. Otala kaka ndenge nazosala namoni esika wana neti ciseau na ngai esali mwa mobulu na yango wana eloko nini nakosala nakozwa mbeli na ngai bolanda nga malamu botali esika basende ezali okomona na espace awa eza na mwa ba espace nakozwa na kokotisa na nzela moko po ezalela ngai facile ya kokata yango. Bino moko bomoni tala oyo esi elongoli yango bomoni ndenge na séparé yango nakomeka lisusu na ciseau na ngai soki ciseau na ngai esali bien nde nakosala yango na maboko. Okola namoni ciseau na ngai ekoki yango te po nini mikwa oyo ezali penza ya kokomela yango wana sikoyo na koutilize mbeli eza facile keba musala oyo kopesa yango mwana te oyo azali na se ya 16 ans parce que ekoki kozokisa ye
idée penza malamu ezali ke il faut kokataka yango penza na ciseau, à part que soki ozosalela yango neti makayabu. Nazali kokata yango na kati yango lokola oyo etikali ya suka, na meka nanu natala soki ekosimba na ciseau na ngai. Na kati lisusu kokata lokola na kati na silisi. Nazongeli lisusu ciseau na ngai parce que oyo soki ozosala tilapia il faut olongolaka baekai nyonso, il faut olongola pe bamasala oyo nyonso po ekosala malamu te na kati ya sani. Bomoni ndenge na kati, ndenge nazokata na balusi kote mosusu. Na kati lisusu oyo, na kati lisusu oyo ezalaka na se ya libumu, ezalaka un peu makasi lisusu. Na yango eloko nini na kosala na bozwa mbeli na nga. Bomoni nde nazwi mbeli na nga, ekozala très facile. Na kati yango lisusu na longoli somona keba na mbeli, po oyo ezali mbeli oyo tobengaka mbeli ya chef. Eza mbeli moko ezalaka mino makasi. Na kokita lisusu na se kote ya lopele awo ezalaka toujours na mikwa moko mibale, ezalaka makasi. Namoni vraiment na ciseau oyo naza nango ekokoka te. Alors mingi na kosala eza nini na bani nano na lopele na kati yango, parce que natiki mwa boye po esala mwa esthétique na sani, ezali pona kolia te, pona kolakisa. Sikoyo naye kokoma awa bino bomoni na longoli lisusu mikwa oyo eza awa na se. Ezali vraiment trop difficile pona ko continuer na mbeli na ngai, mais na mbeli na ciseau, mais nazomeka kaka soki ekosala te wana nde na koya ko continuer kosala yango na mbeli. Alors eloko nini na kosala lokola namoni yango eza makasi, nazwi mbeli na ngai nazokata yango ndenge kaka nayebisaki bino. Moni voilà ndenge elonge nakosilisa kaka boye te. Bomoni nde tilapia na ngai ebimi propre, eza ata na sende moko te, na longoli basende nyonso. Eloko nini sikoyo na koverifie, nazwi mbeli na ngai oyo ezali nabengi bongo mbeli na ngai ya mbisi, parce que na bambeli tozalaka na bambeli ebele, mbeli ya mbisi, mbeli ya mapa, bambeli ya kokata bagato, mais uniquement mbeli ya mbisi tala ezalaka songe na boye po ndenge ya kosalela yango. Tala modele nini ngai na simbi mbisi na nga, na pesi yango position oyo na kobanda kote ya se na komatisa ngo na likolo pona koyeba kolongola baekai na nga bien. Simba mbeli bien, tala ndenge na simbi mbeli na bandi kotala soki naza na baekai ya tilapia. En principe tilapia oyo esombama eza deja na balongola deja baekai, mais eza eloko te oyo ekoempeshe nga te mpona verifier soki baekai esili te. Na bandi lisusu na tala lisusu na kozwa mbisi na nga na kosala boye na kote sikoyo ya motu awa. Il faut nazala sirke ezali na baekai te. Na bandi lisusu na tali lisusu awa, parce que esika oyo bono moko bozo awa ndenge nasali pembeni ya motu, esika oyo ata ndenge eza tilapia oyo basi balongola baekai, mais esika oyo ekai ezangaka te. Yango wana na kosala yango malamu, na kosimba mbisi na nga boye koyeba kolongola baekai na longoli. Kolia mbisi ezalaka malamu, mais kosala mbisi soko sukoli mbisi malamu te. En tout cas okolia yango malamu te.
na silisi kosala alors po na ndenge na silisi kosala na kosuka kaka awa te bino moko bokomona na kati ya mutu ya tilapia na ngai ezali na ba salite oyo tobengaka makalu na lingala mais mpona koyeba pe tilapia eza ya sika eza ya kobeba te soki otali na kati ya makalu awa okomona yango ezali vraiment motani makasi yango wana nde toyebaka ke tilapia oyo eza ya malamu mais makalu oyo soki ezali ekomi chokola elingi koloba ke mbisi eza malamu te na tie loboko na nga awa ndenge bomoni na simbi na bimisi après nazongisi yango na se ntango nazongisi yango na se na bandi kolongola bamakalu il faut kosala yango penza malamu po makalu nyonso ebima na bimisi yango bino nyonso bomoni ndenge na bimisi makalu nanga na tie yango kuna na poubelle ya moke na bimisi pe oyo etikali na yango wana na kolakisa bino ke tilapia nanga na kati makalu ata moko te ezali sikoyo nakoya kozonga na kati na libumu ya tilapia basi balongola yango pe basali te eloko nini nakosala nakozwa mosapi nanga nakokotisa na likolo ya libumu ya tilapia mpona yeba soki etikali na basali te mosusu bino bomoni basali te oyo na bimi yango nde epesaka tilapia bololo soki osali ngele te okomona nakosukisa kaka wana te nakozwa mbeli na ngai na kati ya libumu ya tilapia lokola azalaka na couche mosusu nakotisi mbeli na nga na kati nazali kotala sikoyo soki na kati na libumu ezali na basalite ya moyindo okoki koutilize mbeli nyonso olingi ekosala eloko moko te naye komona ke na kati awa nazali penza na salite makasi te me nakopalola yango parce naza na posa ya basalite oyo ezala na kati penza malamu te ntango nakosilisa lokola eza tilapia moko tozokalinga yango kokalinga omoni ndenge ezali awa boye nakoki kokalinga yango kaka boye te nakoki pe me lokola nga nakoepise yango soki nasilisi yango wana nakolinga natia yango banzela mpona yango natia yango banzela nakosala nini faut toujours kozala na bizaleli ya kosukola yango nasukoli tilapia nanga bino moko ndenge bozomona kosukola nazosukola yango nakozwa pompi nazwi mosapi nanga nakotisi na kati ya libumu mpo nazala sur ke salite moko ya mwindu etikali kuna te epuis awa na mutu nakolongola lisusu bandako oyo mpo naza na besoin nango te nakotala mutu na ngai mutu ya tilapia na ngai na awa soki eza na baekai lisusu te bino moko bozomona nakoyeba na koleka na kokanga mai antuka bino moko bomona tilapia na ngai ekomi ya kosukola eloko nini sikoyo nakosala lisusu lokola naza na posa na kalinga yango ndenge nayebisaki bino ke ifo natia yango banzela ezodependre na mutu ndenge alingeli okoki kotia banzela na boye uswat okoki kotia banzela na boye lokola oyo eza batilapia moko eza moyenne nalingi te natia yango banzela ya boye mingi tosalelaka boye ezalaka soki tilapia eza ya monene na kobanda likolo kobanda na se te bamama keba ifo okotisa mbeli koyeba niveau nini ya musuni soki oyoki mpenza okomi na mokwa okotisi mbeli ekoti ntina mokwa nakoleka na kosilisa nakoleka na kobalola yango lisusu nasali lisusu moko na mopanzi wana mosusu nasali lisusu na mopanzi mosusu nasilisi na ndenge nasali boye elingi koloba te ke nakosukola yango lisusu te nakokontinue toujours nakoleka toujours nakosukola yango parceke oyo wana nasalaki ya liboso parceke nalingaki te bamakila oyo ebimaka moke na kati ya tilapia ekoka kokota na misuni nasukolaki yango me mpona lokola ekozala na mibali mwa bamakila nde nakoleka nakosukola yango wana ya liboso ya mibale
bino moko bomoni tilapia oyo ezali penza munene makasi. Eloko nini na kosala na bandi nanu na kokata yango na lopele na longoli salite oyo ya lopele na kosala kanga ndenge na lakisaki bino osimbi mbisi boye talaka ndenge nazosimba mbisi. Faut ko banda toujours côté ya se babandaka côté ya likolo te lokola mbeli na saison na ngai ezali penza minu makasi te na kosukisa awa pona bato oyo batalaki côté ya liboso te na ndenge na sukisi awa eloko nini na kosala na kozongela lisusu na kosima mbeli na nga na mbala oyo na kozwa mutu ya tilapia na zongisi yango côté na ngai ndenge na lobaki kaka ke il faut kotia mbeli na kati ya banzela na kati mbeli na kati ya banzela oyo po ozala na facilité mama na bondeli yo kopesa mwana ya moke te alongola tilapia baikai parce que banzete oyo ezokisaka bana ebebisaka misapi mpe ya maboko. Na kokata lisusu parce que naza na posa ya mikuwa te na oyo nazokata kaka bino moko bozomona oyo eza esaleli ya moto aza professionnel omona bino moko ata eloko moko eza te. Bon lokola awa ezali akokata awa na kati oyo eza lisusu kaka nde nalobaki na kote mosusu lisusu na baloli mpo naza mpenza na ntina nango te na kolongola lisusu sende oyo nalakisi boye oyo nakomeka kokontinue nango mpona bato oyo batalaki te na kosilisa nasali kaka bongo natiki yango nanu awa na kozongela yango nsima lokola makanisi eyeli nga na motu nalakisa bino ndenge ya kokata mbisi mosusu. Omoni mbeli na ngai natalisi tilapia penza nakatalisi ye kote na ngai nazwi mbeli na ngai nakotisi yango esika mikuwa ezalaka bino mo bozomona ndenge mbeli na ngai ezokende nakomisi yango tina esika ya libumu. Sikoyo eloko nini na kosala esika motu ezali na kokontinue kokotisa mbeli na ngai. Alors mpona kotisa yango il faut nasimba tilapia na nga malamu nazala vraiment sirke nazokata yango tina katikati ya motu bino moko bozoyoka eza eloko moko il faut ozala pena na makasi mpona kokata yango loboko na yo faut ofina yango. Ale na nsima mbeli na ngai na kozongisa yango boye nazongisi yango bomoni na kati awa eza na mokuwa mbeli il faut ezala ya makasi po soki mbeli eza ya makasi te okokoka mpenza na koresir opération oyo ngai nazosala sikoyo te. Omoni mbeli oyo lokola eza ya makasi opération na ngai nakanisi nakomi na suka nakoleka esika oyo kopasola yango botala mpenza malamu eloko nini nazosala. Nakomi awa tilapia na ngai epasuki omoni oyo boye nakoki kosalela yango likayabu na ngai bino moko botala ndenge opération na ngai esalemi nasali yango sous forme ya likayabu ndenge ezali awa na kotika yango kaka boye te na kosukola yango après avoir kosukola yango na kotia yango mungwa na kokausa mai keba
kosukola yango na mai ya moto te lokola eza mbisi ekoki koleka na kobela. Mais oyo ndenge ezali awa eza nango vraiment important te ke olongola ba makalu ya mbisi, okoki kolongola tout comme pe okoki kolongola makalu ya mbisi te. Moni yango wana bomoni natiki yango. Mais soki pe nalingi po epesa ngai mosala te le likayab na biso ekoleka na kokauka na kolongola ka mwa makalu oyo ezali awa na longoli yango. Et puis na kati awa lokola na leki na kosisa kokata bomoni ndenge ebimi. Il faut nazala sirke eza na mai te na kamoli yango penza makasi. Lokola na leki na kokamola yango eloko nini na kosala na kozwa oyo tobengi mungwa, okozwa mungwa oyo sel de table ou bien mungwa oyo tosalelaka na Kinshasa ya mungwa ya mbuma na kolekisa kotia yango. Bato mosusu bazwaka komona kokozwa ta mosusu mungwa atie yango na mai apo sikoyo azwi mbisi akotisi. Me mutu aza na lolenge na ye asalela mosala na ye na koyi mpe kosala bongo na koyi mpe kotika yango. Me nga mama veka makusala bana Congo na salaka boyi. Me bino bato bozolanda nga na kokonseye bino ozwi mungwa penza ebele okamati olekisi yango otie yango na kati ya mai na sima ozwi tilapia na yo okotisi. Eloko mosusu na kokosala na sima a ezali nini te nayebisaki bino. Faut toujours na kotia nzela lokola oyo eza likayabu na kokoleka na kotia banzela ebele te na kotia kaka nzela moko sisi kotia nzela po mungwa ekota. Soki mutu nyonso soko yebi ke eza likayabu ezali mungwa